na koinda. Botuninga te, pana poto, site ya sikeye. Kilongo TV. Kilongo TV. Boss abonné, ebele. Kichaka leri nyosho. Kichaka mopepa sika tolima mopepa kalate mikolo solingi osabone obetika point Kilongo TV bobeto be bokoto be na YouTube bobeto be Kilongo TV po Kilongo TV bokomona maijane wana bakataka te ngonga nyoso bokomona maijane na Kilongo TV wana nouveau ne kasi aza Granani Kilongo TV. Oh Kilongo TV, oh Kilongo TV. Zene moko ebotami eza moke kasi avimba na kati. Kilongo TV bokomona makambo ya minene mpo yasa akaba viko le kabatinyaso. Kilongo TV. Bisous, bye. Bana nzambe bandeko balandi émission na biso mbote na biso lelo awa na émission na biso parole du Seigneur to ane sengo ya koyamba mowumbu na nkolo moko auti Angola précisément na Luanda kwa pesika za na biso awa papa na biso pasteur Patience Toko. Bom dia. Bom dia. Obrigado. Yaza bongo mukambi tope musena nzambe kuna na église Bon Samaritain na Luanda yema opesa adresse ponga na bi Luanda malamu te to so ezana mabor. Oui, eza na mabor, eza pe na Sapu. Na ba municipio ya moko eza na municipio ya Kazenga, mosusu na municipio ya Kilabakia. To sepelo pesa bande onyo to le portugais moi salutation, opesa mon précision adresse na portugais et ça bien. Bon dia pauvre angolano. Eso pastor Toko vive em Luanda. A igreja está situada na Mabor, precisamente no Gelado. Outro está na Sapu. Quando chega na farmácia Tia Maria, pergunta à igreja Bon Samaritain, a igreja está lá. Que Deus abençoe vocês. Obrigado, Nene Sabino. Tuzana pasteur Toko Awa. Et le pasteur Toko Solola par rapport à l'Ikamo Italie, père spirituel. Tata ya molimo. Est-ce que vous en avez tata ya molimo? Ce que vous en avez tata ya molimo, et ça à moi le coup, ça à moi fierté. Oui, si vous comme moi tata ya molimo, nous les amala molimo. Parce que cela, n'a pas toko, na mozindo to yeba, tata ya molimo, aza na influence nini? Nikolo ya mwana, impact ya papa ya molimo pas ya mwana. Mais papa ya molimo aza nani? Pourquoi papa ya molimo? Est-ce que chrétien nyonso, to mwana nzambe nyonso, faut na tata ya molimo? Tokomeka kosolola wana na bozindo longona mosena nzambe tozani awa pasteur Toko. Motuna ngai ya mo pasteur Toko. Oza pe na papa ya molimo? Oui, naza na ye. Tokoyeba kombo na ye? Papa na ngai ya molimo kombo ne révérend Dokuta Miguel Yesi. Ok, révérend Dokuta Miguel Yesi. Yebisa biso nani mpo na yo papa ya molimo aza nani? Mpo na ngai papa ya molimo au départ aza papa oyo aboti yo na molimo ni koloba ke oyambi Jésus-Christ de Nazareth comme Seigneur et Sauveur na se ya makolo na ye ozwi baptême na se ya makolo na ye pe okoli na kati na se ya makolo na kokoloba pe obimi ministre elingi oloba ke na nzela na ye enseigner yo a former yo pe a reconnaître ministère eloko nzambe atia kati na yo pe a consacrer yo. Ce qui a consacré au pays Abimisio, le loco se peut évoluer. En tout cas, pour Nangai, Aza papa Molimo Aza complet. Donc papa Molimo Aza complet. Il y a vu que ma question sur ce cause là. Donc on a vu que papa Molimo Oyo, Oyambi est sur Païnaye, au Fandi na Sama Kono du baptême, au Sali peut évoluer, au Bimi ministre, à reconnaître le ministère Nayo. Si ma reconnaître le ministère Nayo, tant que ça peut évoluer le banda, il reste ton père spirituel à vie. Yangwana pejo aza papa ya molimo. Ok, c'est-à-dire papa ya molimo eza oyo azwi yo ake na yo ti okomi donc atikali tata ya molimo na yo vi na yo mobimba. Eza bongo. Mais na kati to moni su ba père adoptif ba bini susu. Ezali bongo wana eza point musu yango na baki otuna question. Mona yebi koza ba mwa muke batu mingi bazo ko sala mwa muke confusion na likambo wana. Père adoptif aza na kasi uti na mwa adoption.
euti mpe na verbe adopté elingi oloba ke mutu oyo bareconnaître d'une manière légale mutu oyo bareconnaître mpe mutu oyo andimi ete mutu wana akóma papa na ye eza ke aboti yo te asali yo mpe te mais aye nde yo reconnaître to kesenga ye oadopté comme papa. Mais en soi, Aza vraiment dans le père spirituel, tu déjà père adoptif, comme les Kamoussous. Mais quand est-ce que tu sois père adoptif, papa Moulimo, comme adoptif, quand est-ce que ça va? Nakoloba penza na ndenge ya logique. Père adoptif ayaka non tant que père spirituel nos envies. Père adoptif ayaka tant bébé na père spirituel. Wana na solo balandanga na répondre so to bébé na père spirituel et lobité kalongwe papa na ngai. Na pèse exemple bokoko za na incompréhension yo na papa no nanda. Oloba ko za su papa na ngate. Na longwe na ngana ndako na ke même que yo yebi que j'ai mon père. Oyo atikali senenge moko. Yango na père adoptif yango na lobi ke ekoki kozala na kati ya vie to na foi soki papa no molimo akufi. Oza na besoin conseiller moko, toza besoin mutu moko, oyo osengeli oza na pa ina yoko ki ko adopter. Wana père spirituel azate. Mais tant que père spirituel nous en vie, en tout cas ba oyo bazo sala on a conseiller batika. Parce que kati na bango bazo sala erreur. Parce que père spirituel tant qu'aza en vie, il reste. Au changer. Kawana mbo nazo ki na musika mingi te mais kawana to mona we belé surtout pas ba yembi, ba musicien chrétien baza soki abeba ina yo. Comme bien à moi succès naïe, ako cela, comme na succès naïe, monique ah bon papa ou personne correspondre sous na niveau na ngaité, à quelle na église mususu et d'office papa na comme papa né à molimo et qui n'est pas bon. Bon, au moni na kati ya vie, dans un étape mususu to maka mususu oyo esengeli to ba réalité. Na terre kalikama ona loba boeza na makambo mususu oyo nzambe atikela biso liberté opona na koyeko pona na mutuka na koyopona ndako akosomba na koyopona ba na kati ya vie awa nzambe tanga atindi biso na mokito za liberté akopona na sa libre mais za makambo mususu nzambe atikela biso liberté te na te akango pe na loba keza mibale makambo wana na vie nzambe permettra biso te makambo nini yango wana to balikaba ba père. Il y a les bosses, ça va père biologique, pas être botami na bango, na ba maman biologique. Nzambe a imposé biso kaloba ki rabi, okobota na famille, on a tabolo zalaki, limbisanga na terme na ko utiliser que papa ngo babanda ko fanda na ndako matiti. Banda fanda ndako manzanza. Na la soupe papa ngo alaki ne sheka fatala la libanda. Mais a imposé rabi nyonso, a imposé ko bota na nzoto to na ndako na libota wana atindi okobota mwana yo kosala réclamation te wana eza bongo eza pete ke bapa ndenge ozana obotami na ndako ya manzanza bandeko to bakamarade osala bango basala bandako moko ya kitoko ya étage tout ça atoke efanda kuna moko na mwana bango te eza eloko nzambe imposa mais nzambe aza eloko nasepelaka obotami na famille wana soki oza na plan ya nzambe na destiné moko ya bien ndenge oza na famille eza ke atombola yo place au bima, place wana pa otombola de façon que etika la référence. Yangwana eloko liboso nzambe a imposa biso na ba famille. So ezaka ke topo na ba famille, lelo rabi opona famille anani. Mingi ba opona famille ba tambongo, omona mtaza congolais mais opona famille ya comment il y a un milliardaire Bill Gates. Bill Gates. Sikoyo soki na kati ya famille Bill Gates ezalaki na mwana mwasi moko azandumba makasi sikolobi abotama na famille wana ya longola bazeli. Sikoyo okekuna okekuya na famille ya ser wana sikoto na libuma ser wana amoni obota obimizemi aosaloni. Alongo limba. Sikoyo nga ko exister rabi. Omoni eloko a raison liboso ke nzambe a imposa biso. Wana to senga ete me ya tsana souveraineté na ye. Deuxièmement, ça va père spirituel. Mutu abotami na famille ya pauvre, ya babola. Na abotami na famille ya riche. Yete. Et ça souveraineté ensemble. Volonté pe souveraineté. Wana tokoki kolongola ngote. Parce que ezate mutu abotama na famille riche, to famille ya bobola, c'est important. C'est important que exister. Tant que ça coexister, na kati na Bible na kati ya destiné ya malamu nzambe. Nzamba ko kozona ndako toyebi yango.
toza mpe na batémoignage mpe tomonaka bafilme ebele moto abotama kotali place abotama ondima te mais akomi mokonzi eza ebele nakopesa bakombo te mais eza oyo nzambe azwaka biloko pamba akomisa yango na ntina yango wana oyo epai ya nzambe totiaka susi te mais oyo eza important nayeba destiné na ngai meilleur on nzambe abongisa na affrontant ngo mpona atteindre objectif na ngai eloko ya liboso mais mission chrétien na lobiana par rapport à ba père spirituel ne peut ce qui nakoya nazo répondre yo cela nazo lo ba deuxième point ça ba père spirituel pas est-ce que le bien ba musicien chrétien eza na lelo berere biso pe bana nzambe tozo sala pe basali ya nzambe tozo sala trop ambitieux il y a liboso et puis peu complexe nga benga ngo complexe complexe sunde na kati ya biso oza complexé ezalaka mpe mabe un homme complexé azala toujours kokamwa bato kotela bato koluka koflate koprofite kodiembela or na kati ya foi to na kati ya kozala père spirituel il faut sa fier na papa na nakopesa exemple ndenge tolobaki ke obotami na famille moko ya pamba famille moko leo super akoka ozala na aza biso oloba na portugais pardon déficiente aza infirme terme na koki koutilize yango wana aza infirme soki yo okomo bomba papa no aza infirme nani azosala erreur yo sikoyo eza ndenge olobi ba musicien chrétien ntango azalaki nanu na se abandi nanu kobeta nanu na barépétition oyo ya manzanza papa molimo naye ana bandaki kobondela mpo na ye aza koencourage laso azopesa mpe mbongo laso mpe azosunga elamba na traitement tout ça ayeba mpe koyemba te mais papa wana asali apesi ye mwa makasi asungi ye azala papa malamu lere abimisi album ya liboso mwa alamu so sponsor numéro 1 ala ye papa na ye wana abimisi mpe na bacollègue mosusu to na barelation aza nango aka abeti lobi nzembo ebimaka te ebimi ntango ebimi babandi kosollicite azwi élévation amoni papa na pamba imagine wana eza ingratitude ya oyo nakoloba ke ya mabe koleka yango wana nalobi ke eza complexe ntango aka tei na église ya monene to ayebi na église ya monene bapesi ye mbongo abosani mpa ye autaki eza erreur moko grave yango wana mpo na ngai soki musicien akomi koadopte bapapa moko ya baeglise ya minene et pourtant ota na église ya moke na conseiller azonga mpa ye wana autaki et quelles sont les conditions ya papa oyo azoadopte mwana papa oyo azondima kozwa mwana ya molimo je sais pas bon tokoma na pona te tozonga na on est bandé parce que to risquer to les garder assigé côté kuna tozonga nanu na papa ya molimo l'influence l'impact ya papa ya molimo sur l'enfant spirituel c'est ça n'est peut-être ezaka vocabulaire impact ya papa molimo na vie ya mwana na ye eloko ya liboso c'est la bénédiction impact ya liboso papa molimo aozala influent na kati ya vie ya mwana wana parce que c'est lui qui lui bénit. Na opesa exemple moko Jacob azoloba na Genèse chapitre 32 à le verset 10 je pense alobi ke nabimaki nazalaki pamba nazalaki na eloko te nabimaki na ndako ya papa na ngai na bato ya pamba nakendeki me ntango nazongi na famille monene mpe nazongi na biloko ebele na richesse mingi soki otali au fond ntango abimaki na nzete mais azalaki na bénédiction papa na ye parce que Isaac abenisaki ye pa lobi ke kende pa ya là-bas kende ko séjourner kuna parce que ndekono ezawa zo lukona nenga mabe kozwa mwasi ya libanda te donc azwaki ba consigne pe papa na pambola ki na bénédiction papa nenga bimaki et jouaki influence abimaki azale na nzeta pamba atambola ki ake na Bethel amoni nzambe c'est kala na bénédiction ya papa azale pe na bénédiction ya nzambe tango esali ke akei kozonga na zongaki na famille monene na richesse ebele donc il y a liboso sa bénédiction la bénédiction du père et ça très très important mutu oya moi la personne qui bénit il peut aussi maudire oui yango na zo longba ke mwana na nzambe oyo azobima na bénédiction papa abima na toujours l'impact mususu et ça erreur na bana mususu abimi akei ko sala akei pe ko travailler sans la bénédiction du père bon et ça a des conséquences belé oyo yaka parce que bénédiction ya papa et l'autre liboso ça na parapluie sécurité parce que la parole du père est joie influence pe na morale à mutu ceux qui peuvent maudire yo morale no ezala mabe
oza toujours na conscience ke balokanga balobelanga mabe so epo ozobima na bénédiction oyake bapambola ngai papa na nga pambola c'est que oza déjà na influence ya malamu ekojouer na morale ekojouer na intellect na to na kati ya conscience ya mibale ezali na kati ya formation papa ya molimo na kasa na bien que Isaac apesaki mwana ba consigne ba instruction na kati na yango pa respectaki azongaki ala béni na kati ya influence eza mwana nyonso afani na sama kola papa molimo akovivre kaka oyo papa alakisi ye c'est-à-dire papa molimo akoya pe abi par rapport à thème ya ne oyo bino bobi thème ezanti robot ya lobité bo changer thème année oyo ekomi eza boye akoya pe bandi opesa ba directive msuto pe ba décision msusu na église pendant que aza père spirituel bon omoni donc confondre te vision na père spirituel na ndenge nini soki mwana azali na kati ya église déjà abima oyo papa molimo apambolaki ye mpe aza na se ya bénédiction ya papa wana mais mwana soki abimi ake koévolue akomi mpe père na ndako azwa koévolue bien que oza na père oui papa akoya te mpo imposer mais akoya mpo apesa na lisusu orientation ya conseil akoki koya koimpose te parce que na kati ya ndako papa atikali na ndako oyo ye epai tobimeli biso soki toye nayebi te ezodépendre mpe selon kobima ya mwana mosusu abimi mais aza na se ya vision ya papa ya orientation ya papa bon obimi mais oza koévolue no libanda mais oza na se ya parapluie ya papa puisque obi na continue vision ya papa na ngai puisque omoni yango eza bien ozolanda eza mabe te mais oyo mosusu abimaki ke azwi autonomie azwi liberté akomi kodirige église selon ndenge nzambe abengelaki ye mpe na vision nzambe apesaki ye basololi na papa na molimo papa na pamboli akei wana papa molimo akoya kopropose akoya te koimpose mais par rapport ya pouvoir ya papa ya molimo c'est-à-dire aza père ndenge tokoki koloba na ebandeli so amoni mpe mwana otambola malamu te to mpe amoni par rapport à vision au bungi mwa muke akoya zongiso na nzela c'est ça vraiment bongo azaka na fimbu na ye ya papa na liboko to papa soki mwana koli ba travailler na mwana soute comme enfant mwana comme un fils eza différence entre enfant na fils enfant azana ko bazo dépendre na papa na nyonso mais so comme fils azo sa responsabilité mususu na tango mwana déjà bini comme fils a comme ko travailler papa papa molimo bien o aza déjà ebi aza na connaissance papa molimo bien ne mabe bazalaka te nazolo ba bien na sens que o aza na connaissance pas yebi importance ya makambo nazolo bela enfant entre enfant na fils OK sikoyo akoya ko sala susute que aya ko imposer mais akoya ko proposer to ko conseiller ndengo utoloba te mwana nga ndingo zo sala za bien te bona bizaka po a orienter enfin musala nzabe ke liboso wana asali mabeta en tout cas accueilli bien mais ce qui a ninga kokwe c'est pourtant fils déjà a comme responsable pas mususu omona toza batu bana pe mususu omona pas osepelate et on peut saskoyo mobulu mais ce qui a un cadre moko ya respect na cadre pe ya considération ya mwana wana déjà joué élévation akoya ko proposer pas conseiller mwana wana soka oyoka okena nzela oui papa molimo atikali tata à vie père à vie, c'est-à-dire la dîme doit être payée par oui. votre père spirituel. Dîme, il faut qu'il n'y ait pas papa molimo parce que azadi na oliango alona qui esengeli pas buka. Oh c'est important yangwana. Il faut kaka au futa dîme na ba père spirituel. Ça bongo. Wana toko longola ngote. Et na ka ya liwana ye au futa pas ya père adoptif, topé pas ya pasteur adjoint qui était après bon, le père spirituel. Biso tokoli na ba communauté. Eza mo mukem pasi puisque eza différence eza na bato bazo ko évoluer na ba ministère, na ba o bazo ko évoluer na communauté. Ngai naza na koli mingi na assemblée de Dieu, naza mo na assemblée de Dieu KDC donc na botami kuna molimo na bimi mosali kuna na yebi ba norme nde to tambolaka. Neti ngai na KDC soki naza puisque naza ko évoluer na Angola, so naza attaque pasteur reconnu na ofuta 10 na ngai na direction provinciale. Wana papa ya molimo so na pesa action de grâce parce que soki na reconnu pe na bimi na ofuta 10 na direction parce que tozala ba kombe ko reza kuna neti nga na bima awa na zwa autorisation ya mission na kenda na mission na Angola na compte ya communauté kuna naza pe ko évoluer na communauté mususu
wana ekomi nde mosusu mais awa soki naza awa naza koévolue awa bible na nga nafuta na direction ekomi différent mais oyo mosusu koa papa ya molimo oyo neti na oloba ya cadre moko ya baministère akofuta wana soki oka o papa ya molimo akufi ke ministère ne ya evoluaka ye moko azwi papa moko oyo azwi adopte ye mpo azala na parapluie to azala na garde fou moko pembeni na ye d'office akoki adimi mpa papa adoptif wana eza mabe te parce que père spirituel naza koexiste toza na père spirituel toza na père adoptif toza na père à ministère bon père à ministère eza na sens nini nakoki koexplike eza na bana misusu abimaki azwi neti bateme epai ya papa moko boye awumeli te la mosusu avoyage baka arrivaka mingi tozomokutana yango mpe mingi na Angola ntango azalaki na RDC azalaki na ye kaka frère frère apamba meme kutu mokolo moko ta simba ta mbundo abeta meme kiti abongisa ta ye aka na église asambeli ake na ye mais azwi bateme na église wana bagene prière baséminaire asistaka aza mpe na mwa connaissance azozwa sa makola papa wana azwi malongi azwi bateme et père à ministère a commis d'office père spirituel. Et pendant que atika père spirituel ni au moins te ko mpe moi confusion bon wana ezali na batata milimo mibale te eza boye papa ya molimo wana ya liboso azali mpe papa na yo mais oyo alakisi yo makambo nzambe mpe abimisi yo ministre ye moto akomisi yo motu vraiment nalobaki différence eza entre enfant na fils wana ntango ozalaki enfant oyebaki le mosusu moke mais ntango okoli odisparaître oyo bomwana ojuskoyo maturité elingi oloba ke oyo apesi yo ministère akomi bamo père spirituel na yo mais okobosana te place oyo outi wana ezali mwa moke likambo oyo mingi ezalaka mingi traité na niveau ya baécole ya ministère to na niveau ya bacours ya théologie parce que ezala badébat mais d'office oyo apesi yo ministère oyo apesi yo maturité formé yo na ndenge okendeki d'office akomi père spirituel na yo. Voilà, on est sur l'émission Parole du Seigneur, Parole du Seigneur, awa tolobaka kaka maloba na nkolo lelo tobe toloba par rapport ya batata ya milimo tozokende baosanga sine ke tozocite malema bien ke tosisi na sujet te. Je pense que tokocontinue yango lisusu et père spirituel, papa, père adoptif, père à ministère, ou commis de fils, père spirituel, et puis peut être sous un mentor. Oui. Il y a Zanani. Bon, mentor azali conseiller, hein, avisé pour nous servir guide, pour servir le col guide, pardon. Azali conseiller, ou avisé pour servir comme guide. Mais mentor c'est-à-dire père spirituel, azan incompétence moroboué, il y a un mentor à mon ami. Des abongote. Moi na vie, na nzela ya na makamba nzambe. Toye kolaka nyonso tout est pas papa ya biso molimo. Il faut que ça langue parce que même bidobi que tozali ko prophétiser en partie. Même peut toza ba grâce différente. Même ngana za pasteur ana ça ba na ngai. Ezate ke ndenga na zote ya naloba ke nyonso bokoye kolongo pa na ngai non. Nakoye ko inviter mosala nzambe mosusu ana grâce. Aza na connaissance bakoye pe kozwelo komoko na nzela ya papa wana to na nzela mosala nzambe wana. Ya ona lo baba ke mosala nzambe nyonso ako se présenter na kati ya mosala na église profiter parce que azane loko moko ko za pe particulier oyo poko bénéficier. Donc na nzela bana na biso to pesa bango nyonso te. So to pesa nyonso nde to kisala théologie te. So to pesa nyonso nde to se koye ko la pena ba école de ministère te to nde to tinda pe bana mususu ba kende ba formation. Mais elingo koloba ke na kati ya mosala nzambe nous connaissons en partie ainsi que nous prophétisons en partie. Yangwana mwana soki neti aza musika. Nazolo ba bien mwana musika. Père spirituel ne akuza pe musika. Akokoza placement akoza ye moko isolé te. Pas ana moi garde fou. Ako adopter te ma suis mentor. Asa lokola conseiller na ya serva keka lokola guide ya musala nzambe. Osola ndangai. Et soit un mentor on les a fait tout nkolo laksa yo to be omonika ke mikolo pasteur mutazama kasi osa ba campagne minene na pona ya comme mentor nanga ya tonti ba stade bi ato sa ba miracle belé. Nalobaki le loko ana likambo ya ambition pe complexe.
mosusu omona ye azwi mentor kutula so mentor yango ayebi ye te tozomona yango mingi omona na kati ya mboka azwi foto ya mosali moko ya nzambe ya monene atie ye mpe ye nyonso mosali ya nzambe yango aye ake koluka mwa moke relation ya makasi mpo akoma mentor ne adiembela na nkombo yango na bacomplexe azoyeba eloko oyo nzambe atie kati ne te aza komiyeba mpe te so aza nani na complexe wana akomi kosala bisalasala non eloko ya motu eza ke avant zwa mentor babi aza conseiller moko avise mpo aservir na guide il faut yeba témoignage na ye il faut yeba mpe connaissance mpo aza capable ya kosala nini ya kosunga yo mpe il faut yeba mpe ka azala na temps bamisusu azwi mentor azwi kombo mais batikalaka kokutana na ye te mpe akonseyaka ye te nini te wana eloko moko te ntina mentor eza te mentor aza conseiller na yo principal abanda koaviso mpona koservir na guide aguide yo bien aoriente yo sikoyo soki na nzela mentor ozozwa no eloko te okomi kuna kaka bosoli bobeti badivers esili ozongi na eza eloko moko te ntina mentor eza te yango wana omoni mutu avant sala likambo fa yeba nanu ntina na yango mpe amiyeba soki aza nani nabi bien ke mutu aza oyo azake mosika père spirituel aza te bien ke na mosika ozwa toli azwa orientation to conseil mais oyo aza mpe pembeni akoki kosunga ye ezala nango mabe te na sens wana mais okende ozwa nkombo ya mutu oza na père spirituel olobi ke yo ngai nazwi mentor awa neti ngai nasepela nanga tozala bamentor eza ngai puiske ngai na père spirituel na ngai naza mpe na bayaya mosusu baene na foi oyo na consultaka bango naza na bene ebele meme na ngola meme awa na RDC so naza na likambo to nini nake consulte bango biso tobimi na bacommunauté minene meme na ngola mpe nazali eza communauté monene toza déjà na famille monene kuna so toza na baproblème todebataka ensemble yango namona mpenza importance ya mentor eza te parce que nazala déjà na bayaya oyo bazalaka mpe koservinga comme guide comme baconseiller na kati ya mosala nzambe. Mais tout chrétien il faut un père spirituel mais nani abotama sans papa eza likambo ya semence sans semence moto akoexiste aza te. Merci beaucoup pasteur Toko église Bon Samaritano ya Angola na Luanda. Et première partie à la parole du Seigneur ngete sur la par rapport à père spirituel azana mutuya na vie ya chrétien donc faut na tata ya molimo tata ya molimo te ba bota me pa ibuyi akolela buyi ti okoma na ministère na yo eza malamu mingi tokoma suka iso na biso ya lelo j'espère que aussi c'est malamu te to continuer encore prochainement to me suka éclairer bato par rapport à tata ya molimo eza malamu mingi un mot na bande nyonso bolanda parole du Seigneur na pesi bino mbote bande ko bolanda biso partout dans le monde samba pambola biso pa pambola bino conseil na ngeza ete to s'attacher na Christ totika Jésus-Christ de Nazareth aza toujours vivant et na losolo ba mikolo aza omniprésent kangama na partout ozali azali okasate ke abandonné quelle que soit situation so passé na yango yeba koza na papa nanu ali boso le père des orphelins puis aza supérieur na nyonso parce que Christ na lobaka abenga ye papa partout mais abenga ka nzambe na ngai l'air azaki na croix na l'air asekwaki engolo baki a reconnaître ki ye papa na vie ne mobimba tika papa alikolo azala papa na yo parce que tozali bana na ye ya mibale vanda na sika oyo ozali comme papa ya molimo oyo za ko est vrai ko quitter église te kangama na sika na parce que aza porteur à bénédiction na vie na yo zaba pambola omi. Merci beaucoup l'homme de Dieu, merci beaucoup à Dorcas Masiala, merci Mingi, le père Fiston Bastien de FJB, merci Coco Demakier derrière la caméra. C'était donc là votre émission Parole du Seigneur. On se retrouve très prochainement pour un nouveau numéro. Merci l'homme de Dieu. Merci. Obrigado. FJB, agence assure, Nebsibino, sur Ecosa. Carmi Bozomona, Maringa, numéro 70, Babi, agence Zamoko. FJB, agence assure. Donc, ah, il aurait bon à rater. Oh, Tinage Loko, comme il bon. Très sûr, agence Moro Kitoko, au Tiki Blogo Nayo. Un mois après, aujourd'hui, on a un cas au Tiki Laki Yango. Fiston Bassende, Bassali Fitting, Najilien Bassende, tu benga on a combo à FJB. Eza awa na Maringa, na Kasavubu.
croisement kaka Chaba deuxième parcelle na Maringa bana Kasavubu ne tout boyebi. Donc ah eloko ebunga raté oh tina eloko comme bon ah vraiment agencement oyo Fiston Basene na Julien Basene ba tcha vraiment esprit. Maringa numéro 72 na Kasavubu esika obunga te entre Chaba Sosa oye a ozwi kolina yo ozwi blo na onyoso ndenge koka eloko ebungi te. Oza na France, oza na Belgique, oza na Allemagne, oza partout. Olingo tinda biloko agence eza moko. FJB agence assure. Kabwe, biloko ekomi te, biloko ekomi. Aba ya kopesa biso, obike na nyokwami makambo ba agence oyo. Na nyokwami makambo ba agence. Nakende na lemba, oye te zonga lobby. Oye susu boye, après une semaine, apekisa ba transport na bana poto, bana partout. Agence assure yango yo. FJP, yaya, koluka te. Konyokwama na yo te. On kende place boye, nazonga place boye. Kinia. FJP, nalobi bien. FJP, agence assure. Maringa 72. Ekomi. Kaka ndenge ekomaki. Yaya oyo ngai te. Name baka deja. Bazala koli mususu, bazala koli. Koinda botuninga te bana poto site ya sikeye Kilongo TV Kilongo TV Boss abonné ebele Kichaka leri nyosho kichaka mopepa sika tolima mopepa kala te mikolo solingi osabone obetika point Kilongo TV bobeto be bokoto be na YouTube bobeto be Kilongo TV po Kilongo TV bokomona maijane wana bakataka te ngonga nyoso bokomona maijane na Kilongo TV wana nouveau ne kasi aza grand nani Kilongo TV oh Kilongo TV oh Kilongo TV sene moko ebotami eza moke kasi avimba na kati Kilongo TV bokomona makambo ya minene mpo yasa ka ba vie ko le kabatunyaso Kilongo TV bisous bye.